Trois modèle ya matungulu naza nango. Oyo tozwaka d'habitude, oyo tozwaka d'habitude. Oyo tozwaka d'habitude yango oyo, yango oyo. Sikoyo oyo un peu jaune, un peu jaune. Ozomona un peu jaune. Oyo sikoyo pembe, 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 pembe mpenza. Na poso nango eza pembe, poso mpenza eza pembe. Bomona poso eza pembe. Oyo poso nango tala, oyo tozwaka d'habitude yango oyo. Donc oyo pe poso nango eza un peu jaune, différent na ya oyo. Bomona différent pe na oyo. Bomona voilà, voilà la Chine. Donc awa ezozanga ka ya rouge. Na naluki yango namoni te. Nalinga matungulu ya ya pembe na ya jaune na ya oyo tobenga nini eh? Marron eh, matungulu ya marron ya rouge nde ezozanga nga. Bomoni oyo ya pembe vraiment poso mpenza ya pembe mpenza. Oyo pe poso nango jaune mpenza. Eza 3 séries. Omoni hein? Omoni 3 séries. 3 séries. Voilà, voilà la Chine.